mboka oto ba élection mi satu et bongisi Congo na nini eloko ni tokoki kofanda tolo ba oeza free ya ba élection free ya ba élection ni na bénéfice ya peuple eloko nini tokoki ko beta to. Par contre élection memi bisoka na kolela et memi classe moko ya likolo na konvoama tozaka na catégorie ya bato moko ba konvoama bazwi moto ya Corneille Nanga oyo atavaya ina Corneille Nanga batieye place wana c'est que bagagner siko banani bagagner ba congolais oko comprendre bagagner ba politicien te bagagner ba congolais parce que biso batu tokende ko sala choix na biso bango ba telemeli choix na biso babimisi bato o biso to voter te c'est que bango nde bagagner biso tango loi électorale ezali bango ba tosi loi électorale te. C'est à nous maintenant, nous le Congolais, nous la population. Biso ba autres victimes, biso ba autres kozanga ya kolia, biso ba autres kozanga ya komela, biso ba osoko ke hôpital ba obi hôpital ba obi ba ko simba yote po yena mbongo te. Okufi lelo pe bango ba ju conflit politique. Ba kotiseli biso ba longi na conflit tribal au photo buka topi mana balabala to talisa batoke to simba na biso ba congolais to sa nini to kende liboso. Deuxième conflit ya ba parti politique UDPS atemandoki na ba congolais nyos FCC atemandoki na ba congolais nyos bana kuna lelo soki lelo muta UDPS za pouvoir talobi biso peto kena ngambu na biso to zo mabele oyo pour jamais to koko continuer le sous na Congo to fongola miso to mona au-delà ya conflit oyo yaka pour la balkanisation ezali conflit politique ya ba parti politique moto na biso loko le sika wana comité moto ngana soutenaka loko sika wana comité to kanga ngambo oyo biso to komisa mokonzi na ngambo oyo. Mais mingi eloko bakotisi ezali conflit tribal kolongo ya Katanga na Congo eza po bamboka wana nyoso bata misu na bango na Katanga vous n'allez pas bénéficier bakosa binote na lisanga nde tokolonga likala pone pela ekosenga eza pembe na bamakala mususu eko kabola moto nango na bamakala mususu komona nzungu esa nini ebeli. Mbote Balandi à 3W plus Claire Télévision, la chaîne de la vérité. Grâce Tumba une fois de plus na numéro ya sikana mona mboka Trésor King Bukele to meka kosola nae. Actualité aujourd'hui kana on a vu la province ya Kinshasa to meka kosola nae pona réaction ya bande ko na biso kuna na ngambu ya Kavu, on est babomi batu, on est batumi ba misusu. Pourquoi tribalisme ezo régner toujours kaka na mabele na biso ya RDC to me kosola na pe lisusu likama matali seni to me rappelle kosola pe lisusu likama matali armée ya ba résistance na kati a on a vu la province ya Kinshasa. Je dis un grand merci na réalisateur na ngai Joël Gona na Simé Bilili, sans oublier Pedro Kosimba Yambiji depuis Allemagne. Je dis directement bonjour à mon invité mbote mona mboka Trésor King. Yenge matondo yengeta lusako na yebite toza na plateau no soki tokoki kosenga 1 minute ya silence pour na tokanisa ba nyoso bakufi na bataki ya Kodeko. Pourquoi pas baïba kufina Bukavu na Kivu kuna soki 1 minute ya silence. Merci Nzambe Mokeli Nzamba Mpungutulendo Mvunzi Mukulu a Congo Mongali Nzakomba opesa biso mabelo Congo moto asenga yote tala Congo oyo bato balingi bakabola yango Congo oyo eza bilei ya bamboka nyonso bato nyonso batemiso na Congo biso bana na yo etumbo toko bunda biso moko tokolonga te awa bandeko na biso basusu bazangi mitema pesa bango mitema c'était pas pour rien
tango bakabola ki Afrique olinga ki tozala biso nyonso lisanga na Congo eloko moko te esalamaka sans autorisation na yo olinga ki pe okokaki pe kotika Kivu ezala na Rwanda Katanga ezala na soki na Zambie soki na Tanzanie mais kasi olinga ki tozala elongo tolanda histoire oyo ya royaume Congo tikete bo moko eyingela kati na biso pene émission o toloba maye ekosala ete congolais atelema Matondo mona mboka Trésor King to mona ki réaction ya bandiko na biso ya Sud Kivu na ngam kuna Bukavu ne basi ko tumba bandiko na biso pona nini po bango baza bakasaya pour le kola ba condamné ki Vital Kamerhe ne bango batumbi bango ba bomba misusu pourquoi tribalisme makasi bongo na mboka na biso d'après les investigations ba image belé o ekoleka ya kutumba eza lokuta d'après les investigations parce que tozaka na bato ebele pe na Kivu na Bukavu otokobenga ndeko kuna ndenge nini bokoki kotumba ndeko na congolais tango rwandais abomaka pourquoi bobimaka ebele bongo te libanda lelo yo mais ce qui est vrai bakomeli baluba na baporte batika Kivu parce que bandeko ya Kivu balobi balingi lisusu te ki traître ya baluba bango babengi yango baluba mais lelo yo toko interpeller bandeko na biso ya Kivu Congo oyo ezali bomengo moko obiso to ko batela yango liboso ya bato balingi ba kata yango pona balkanisation ya Congo esalama bato oyo bazali liboso na biso ba kotia ba conflit pour balkanisation salama kaka so ba conflit ezui ba kolomboka bayaka baloni conflit pa ba kolomboka tozana ba conflit nini bataka ya liboso za ka conflit tribal ba tse conflit entre bikolo mais que ekolo bonne soki ba yokanite ekolo bonne ekolo beso ba yokanite to lobi que ekolo boye ba néglige kabino ekolo boye bazwaka bino na ntina te bokolo balokwa biso bazwaka biso na ntina te to fanda na ngambo na biso bango pe bafanda na ngambo na bango nde bongo balkanisation ekozala vrai deuxième conflit oyo eyaka mpona balkanisation ezali conflit politique ya baparti politique moto na biso lokola esika wana a comité moto nga na soutenaka lokola esika wana a comité tokanga ngambo oyo biso tokomisa mokonzi na ngambo oyo troisième conflit ezaka conflit religieux ya bonzambe bango kuna ngambo wana baza ba chrétien biso koto toza ba musulman tokabola ba musulman batika na ngambo na ba chrétien pe batika na ngambo na bango de bongo balkanisation kozala réaliser concrétiser lelo na Congo ezana eloko moko oyo bakokokateza conflit ya religion bakokoka ngote lelo jamais okoa na Congo mona ba musulman na ba chrétien babundi bato église de noir na ba chrétien babundi na tango ya Kabila bangaki batsa conflit wana bato bapesi bato ya église de noir rebelle bato ya croyance Congo otozaki bambongo pona bakoma kosala lokwa bansilte auprès ya bandeko na biso ba chrétien pour dire que bino boyebi eloko te biso nde tosali nini toyebi eloko ti tokokende baetonga na bino ekosala lisu te tosala guerre ya religion biso na bango mais tango bala bilaka babimi toyebisi bango soki okozala chrétien zala chrétien congolais kozala chrétien juif te mpo nzambe apesa yo nini Israël te apesa yo Palestine te lokola mboka ma apesa yo Congo lokola mboka chrétien congolais soki pe okozala musulman zala musulman congolais donc eloko ekosangisa biso ekozalaka nini Congo tango Congo esangisi biso
moto ya bundu dia Congo, moto ya mvumvuamu, moto ya église de noir, moto ya catholique, moto ya musulman, biso tout oko bima po ko pesa nzambe matondo po na Congo tukokabwana te. Po même na Biblia ba Kristu soki batangi ba komona babi tango oko sambela pe po na mboka na po lipamboli na yo eza wana na mboka na. Donc ça motuya soki chrétien ko sambela pe po na mboka na soki musulman soki moto aza na croyance noire ko sambela eloko ko sangisa biso po komeza nini eza Congo mama Congo oyo to bundi to longa mo eloko wana to tika ba débat inutile lelo na ba chaîne ya télévision ba débat inutile wana ezaka lisute ba débat inutile ke wana mutu ya bo wana mutu ya bo ba chrétien ba zoba banani ezaka lisute mais mingi eloko ba kotisi ezali conflit tribal. Vous allez voir le genre dans l'année qui papa Honoré Ngwanda. Je profite aussi dans cette émission parce que bato ebele balinga ki bazo maloba nanga po ba bibimisa bana malamu. OK. Là, je profite pour dire à papa Honoré Ngwanda. Je lance directement le message à papa Honoré Ngwanda. Ba vie libita ba bengaki to sololaki na ba vie libita to sololi na ba Zaïwa Mbemba to sololi na ba Bobo Congo to sololi vraiment na bato ebele bandeko ba pichu o ba bika trésor king maloba ko bimisa ba bandeko ba pichu non na sololi na bangote. Je le dis haut et fort na télévision na sololi na pichu te na sololi na Zoro Bilele te. Nga trésor king au moins nga solola na koko invisible na solola na koko jina bato baza na bana Congo za nini mo tribal te ozo luka fédéralisme ya Congo te mais ko luka Congo tikala uni la biso nyoso bana ya Congo. Je lance un message à papa Honoré Ngwanda. Papa, avec tout le respect na simplicité na humanité nyoso na ye liboso na yo ce qui ezaki ni loko moko eshokaki na ba propos na ngai oza papa nga na za mwana olimbisa. OK. Ce qui ezani loko eshokaki yo ce qui peut bato ba interpréter ki makambo wana mabe etali bango na nzambe ya Congo to bundelaka mais ce qui lelo yo papa Honoré Ngwanda bato o bazana yo ba comprendre que papa Honoré Ngwanda na mbula o komi nango 74 ans. Parce que na landi o misono lobitango indépendance yaki na 1960 ozaki na 14 ans. C'est que lelo yo oza 74 ans. Tala génération na yo toloba ya solo oko kende na retraite. Biso babilenge on est photo bunda tola kisabato tala bandeko na biso loko banda kosa tozwaki mpaka moko mobange mokolo moko na kombo ya papa Honoré Ngwanda alobaka boye tozwaka mokolo moko na kombo ya colonel Odombo alobaka boye tozwaka mokolo moko po biso na ba colonel Odombo tokotikala yo kokende mais bato baza tout autour na yo ba aider kombo na yo batango na makambo oyo eza ya bozoba te papa ba ope ba moke na lezaki bango na respect ya komba ya libération ya Congo na ko senga bolimbisi ba oyo pe bazwaki eloko wana po ba bimbimisa bana malamu ke biso bana malamu biso to finga kate tango tozana ba video ko finga toza ta o sala combat contre biso na biso te elobi kulutu Bobo Congo mais toza ta ko luka pe na kana biso po to bundisa moyini to pesi binoka matondo ba ope ba sala ba photo ya mabe po na trésor king ba emilie ba oyo tout batangi kombo trésor king mabe na kombo ya nzambe oto bundela ya Congo na kombo ya mabelo ya Congo ba oto ba bi trésor king aliembongo nzambe ya Congo akutana na bango nzambe oto tolala ka toto bandaka misoto belela kombo ne akutana bango toke isiko. OK. Tokende moi rapina za sima lo balanga komi pa ya papa Honoré Ngwanda na ba yenyoso ya ye o ba se santaki les baza lésé. Oui. On a beaucoup trésor king to me ko. Nazo panzana no makambu ya tribu. Tozaki conflit tribal. OK. Ba yena conflit tribal. Lelo yo ba ko bibisa bandeko balu balokwa ba victime. Po baloba ke biso balingaka biso te. Biso balinga biso to komona na ba réseaux sociaux moto azui kombo ya kabamba kabongo amamiki mazaka bamba kabongo te
elongi na eto monate famille na eto monate mais ton dimi kende ko ka bamba ka bongonde muto a commenter vidéo na nga mabe tikanga pe na finga baluba. Or c'est pas le temps ya kosa makambo wana. Soki to continue na joana directement Congo yo ekende na kokabwana. Akopesa exemple moko ya mokie. Na 1960 Lumumba a été élu premier ministre. Na gouvernement ne atia bato ya ba province nyoso Katanga et Monanité. Ne esika sécession ya Katanga sala nini? Et sala maki chomba lobisa ke biso na Congo bosa nini? Bolongo libiso. Ba Katangé to kende Katanga sala nini? Elongwa na Congo. Et bénéficier qui na Congo na nini. Par contre, bénéficier qui na bato oh ba songi to benga ba décider ba mindele oh bazaki na posa ko gérer mabele ya Katanga bango batu ba bénéficier qui nango. Et lelo tango Mobutu bundi azongi si Katanga na mboka Congo bénéfice ya sécession ana na kati ya Congo to na kati ya Katanga yango moko bénéfice nango za ki nini. Ouais, ça peut message on a lancé pas bande ko Katanga o ba ko linga ke Katanga sa nini e kabwana elongwa na Congo. Boye ba keno kolongwa ya Katanga na Congo eza po ba mboka wana nyoso bata misu na bango na Katanga. Vous n'allez pas bénéficier ba ko sabinote na lisanga de to kolonga likala pone pela eko senga eza pembe na ba makala mususu eko kabola moto nango na ba makala mususu ko mona nzungu sa nini ebeli. Mais si les gars longwa lobitenga na kofanda na mpanzi na ngapo ngana za na moto likala na ko sa nini ekokufa. Wana toye na troisième conflit on a baki conflit politique ya ba parti politique. Lumumba a été élu na parlement. Hein? S'il vous plaît, Lumumba a été élu na parlement. Mboka Trésor King meka ko synthétiser poto kendaka. Lumumba a été élu na parlement mais comme tant au Kasavu balobi Lumumba lisu na parlement te. Bakangi Lumumba okomona bakizenga banani bakena Kisangani po basa la sécession ya Kisangani. Bato bakende bazaki bato Kisangani te. Kizenga za moto ya bandundu. Bato tout wana bazaki bato ya Kisangani te. Mais tant bakeza ki conflit moko politique nde même ki sécession ya Kisangani. Deuxième conflit. Lelo pe bango bazu conflit politique. Ba kotise libiso ba longi na conflit tribal au photo buka to bimana ba balabala to talisa batoke to simba na biso ba congolais to sa nini to kende liboso. Deuxième conflit ya ba parti politique UDPS atemandoki na ba congolais nyos. FCC atemandoki na ba congolais nyos. Bana kuna lelo soki lelo muta UDPS za pouvoir talobi biso peto ke na ngambu na biso to zo mabele oyo pour jamais to koko continuer lisu na Congo. To fongola miso to mona au-delà ya makambo bango ba kokana. Mona mboka Trésor King to me komete pe mo lisolo pe ya seni ndenge to mona ki ba confession religieuse nyonso basangana ki po bapona na lengo ko kamba seni mais to mona ki ba kamba ba pona ki mona mboka Ronsard oyo atoyebi kazaki moko le plus proche ya Corneille Nanga o toyebi ke Corneille Nanga abanda ko travailler en collaboration na FCC. Est-ce que mapona mikozala na seni oyo to zana Ndekolanga na bima na lisanga ya ba politicien parce que na comprendre que ba politicien ba ko préparer 2023. Na 2023 wana ba ko préparer ko boma ba congolais moralement, psychologiquement, ko boma ba congolais, ko boma histoire ya Congo. Po na mboka otozu ba élection mi satu. Et bongisi Congo na nini eloko ni tokoki kofanda tolo ba oeza free ya ba élection ni na bénéfice ya peuple eloko nini tokoki ko beta tolo parce que so tolobi kengo o rébellion za kalisu te banda ba ki ko sangana na 2000 nini 1+4 batu ba rolo ba bokosi pour rébellion na est Congo e ko sa nini e ko continuer financé par bateau baza na pouvoir financier ba militaire na monaki na réseaux sociaux ba ko la kisa moto moko ba kangi moto mo ya Kodeko azaki soki pe lieutenant na kati ya FARDC
Donc ça veut dire l'armée a été infiltrée. Élection et aboutir et memi biso na nini. Par contre, élection memi biso ka na kolela et memi classe moko ya likolo na convoama. Tozaka na catégorie ya bato moko ba convoama. Lelo bilenge jeunesse. Baloba on ne change pas l'équipe qui gagne. Et équipe o baba lingi ko changer te. Bazu moto ya Corneille Nanga. Oyo atavaya ina Corneille Nanga bateye place wana. C'est que ba gagner sur banani. Ba gagner ba congolais. On comprend. Ba gagner ba politicien te. Ba gagner ba congolais parce que biso ba tutokende ko sala choix na biso. Bango ba telemeli choix na biso, ba bimisi bato o biso to voter te. C'est que bango de ba gagner biso. Tango loi électorale ezali, bango ba tosi loi électorale te. Basali proclamation ndenge ba balingi ba yeli biso machine à voter plutôt balongi ba congolais. Siko ba politicien le quoi c'est un avantage na bango yango bango ba moni qu'on ne change pas l'équipe qui gagne. Donc cette équipe va toujours gagner le peuple. C'est à nous maintenant, nous le Congolais, nous la population. Biso ba autres victimes, biso ba autres ko zanga ya kolia, biso ba autres ko zanga ya komela, biso ba osoko ki hôpital ba obi hôpital ba obi ba ko simba yote po yena mbongo te. Okufi. Biso ba oh maman ya ko koma salité. Tant baba qui constant de la santé est ta mère. C'est à nous de nous lever pour tout le bakeno. Cette équipe n'a pas gagné. On ne veut pas les élections. Token article 64. Nasa si bande ko bamule ngai libanda na balabala. Mais on a matumbo lo ko ko sensibiliser ka côté parquet. Parquet dans la police, oui. Bon boyeba no beto briser peur. Au moins lo ko sala lelo vraiment bolimbisanga bande ko tuna ebike eloko na koloba ko choquer bato mais est choqué te na lingi na moni ke combo ya résistance elinga ebenda makele na nini ebenda division yonga Trésor King na longwe na nga résistant na tika na nga patriote parce que on m'apprend na patriotisme c'est l'amour de la patrie ce qui mboka noeza en occupation au côté le mokobunda po za amour ya patrie mais quelqu'un peut être résistant sans toutefois cause patriote. Ça cause un amour ya patrie nae. On a vu combien de combattants bazaba combattants mais ba cédé sans avoir l'amour de la patrie. Parce que pour l'amour ya patrie okondima kanyaka mototé. Ndeko. Nakoya kozonga na makambo ya parquet na la police. Pourquoi na ki sensibiliser sika parquet na la police. Donc lelo yo na passe na motema bandeko koloba ke kinga za kolabo. Ndeko grâce Tofandaki awa. S'il y a un résistant qui a osé qu'on a parlé de la nation, je ne dis pas politicien. Un résistant. Parce que c'est sous ma image on a réacoba tala. Na bureau il y a Félix Tshisekedi. Pour dire à Félix Tshisekedi, au gagnant qui m'a ponamité. C'est Fayoulou. Na betama et pas moura na zo problème na code. Trésor King Bouquet. J'ai osé qu'on a parlé de la nation. Ba prise à peur en mondeni. To bandimaka moto ndeni bondimaka moto alie kanyaka te. Na longwa wana ebele ba sensibilisation na sali na balabala risque on a kokouru. To ba résistant muso ba fandi na bango kaka ba kolobaka na média. Pour papa on aurait ngonda c'est normal aloba na média. Parce que on biso to kosala lelo papa na kosala ngote. Pour papa on a déjà âge sali nini et poussani. To senga yete asala oza impossible. Mais biso total la papa suki wapi biso tozo kende wapi ezate ke toyaka ko sala oyo toyaka ko sala o papa zo sala nini ako sala lokwa papa ko loba na media biso peto sala nini to lobaka kaka na media esili. Trésor King a sali ba sensibilisation bato bamoni mais babi Trésor King a été corrompu. Trésor King ba olukise na Kinshasa de ko grâce Trésor King a kimi Kinshasa à Kotizamba abini ayena malade maintenant malade yana babi bande kona yo na est ba kokufa obadi moyindo akufi tozaka na bino na MONUSCO na quel liboso à MONUSCO qui est ce résistant o ba mona ki liboso à MONUSCO Trésor King Jérôme Paluku m'a appelé bande ko ya banande Trésor King bo sensibiliser ba kinois biso to sensibiliser
ba ressortissant ya banande so banande tokutana na MONUSCO so bozangi image bomona Trésor Kinga ko yala batuna to sangani na banande qui est ce résistant babundisaka occupation ndenge nini s'il vous plaît parce que l'occupation est soutenue par l'ONU. ONU a commandé ba massacre occupation ko sala olobate mais na kekuna kaka batu babengi po bafinga Trésor Kinga liemba wa Kabila po Kabila mutalinga MONUSCO kende yo komi na GA MONUSCO et ya Kabila na tika ba marche wana na fandi tango bandeko nanga ba Nicole Kavira balobi to kende ko kanga ambassade et to kende fiko senga fermeture ambassade à Rwanda. Trésor Kinga telemi. Est-ce que les gens ont eu à comprendre pourquoi quand un jour on te kende ambassade à Rwanda trouble bimara na université ISTA trouble bimara na ISP pas tout ba comprendre tout le bandenge nini. Mais la ville était neutralisée le jour-là. Tu vois, que la ville est neutralisée. Bah résistant yango, bah nani bazaki na terrain. Tito kangama. Mais les loyo, babi Trésor Kinga liembongo. Merci. To bunda pona, Congo to bunda pona batu. Mais moi l'amboka Trésor Kinga, qu'est-ce qu'on peut faire pour mettre fin na makambu nyonso? Pour mettre fin na makambu nyonso, na ningi sukolo bate. So na kenda ki liboso parquet na la police, c'était pas seulement pour sensibiliser la population, sensibiliser aussi les policiers pour leur dire tala ba député baza na Assemblée nationale ba ko senga te ba matisela bino salaire mais ba ko senga ba mi matisela salaire mais bino tango biso to bima bino ba to bobeta biso masasi. C'était une façon de sensibiliser na la police na peuple. Parce que pour tout bunda malamu, il faut la police pas comme malangambu ya peuple. Et sengeli to multiplier l'action. Action chaque commune. Pour comme ko bunda chaque commune qui ait des sensibilisations et ko sunga peuple asa éveiller peuple asa nini atelema parce que li boko moko sokolé longité. Ce Trésor Kinga ko sala, oui ako sala na ndambu oye azui asombi pile, asombi mégaphone, abimi asali nini à sensibiliser. Le loyo, armée des résistants, n'habite sur les bateaux là, armée des résistants, mais je préférais l'appeler ça armée des patriotes. Le jeune sportif, il faut bien sensibiliser. Bana yanzela, il faut bien sensibiliser. Bilingue surtout. Pendant le lobby que faisait à voter. Faisait à voter. Bah, parce que carte électeur, c'est quoi petit à bango na combo quoi ni. Ba maître PPRD salé là ba maître et zalaka na ba maître siko ba maître wana baza dessus na makambo PPRD sala bango mais tango baza dessus tu utiliser déception na bango to la kisabo ba droit na bango parce que auto ça les actes constitutionnels article 64 sur to kipe na article 63 tango ba armée koti na kati ya Congo photo tele mato bunda. Merci, merci mon avocat Trésor Kinga Tokomi vraiment na suka ya émission na biso. Moi le ballon na suka Suizali, to meka kola kala mandi ko biso mais tozo kende ti place armée ya ba résistant ezali, ya ba patriote ningo lobi ba balandi ya 3 de plus clair télévision mona que ba mona yango que non Trésor Kinga a sangani na ba maître pour na ko former armée ya résistance. Merci beaucoup le ballon na suka za katolinga Congo koleka batu. Merci beaucoup. Nabalagnon sur 3W plus Claire Télévision. C'était Grâce Tumba avec Trésor Kinga Bukele, autrement dit Kolo Congo Zaïre. Neto Yambaki na mukolo mwalelo. So que Kimbano le bosso kota la biso. National na biso plus Claire Télévision. Kobo santé na ko s'abonner, ko liker. Pourquoi pas aussi partager aussi nos émissions. Et ko ça biso vraiment quito comme casse. Je dis vraiment un grand merci à mon cordon Opi Babi Moustapha Beke cordon Opi à Kenya Canada. N'importe seul toi le coûter. Je dis encore un grand merci à mon réalisateur Popol Joël Gona, vous comprendre Joël Gona, Nassima Bilili, ainsi que Bino Nyos, Grâce. Je vous dis bye et au prochain numéro.